Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Matonda Olanda Bansango Nanzela magazine Kin Live mercredi 30 janvier 2019 Mokonzi Mboka Félix Antoine Chilombo Tshisekedi Ayambi Mokonzi Seni Corneille Nanga o atalisi na molayi mabongisa mema ponami to processus électoral lolenge zalaki pe bakokoso nini bakutanaki nango pe makambo nini etikali bango kosala AFDC ezali kaka parti kati na FCC pe modeste bati lukwebo razali fidèle pe loyal na Joseph Kabila Kabange kasi abwaki deba na kati ya libota na tina ete moko na moko aeba na kopesa makanisi pambate AFDC ezali lelo parti ya mukete na kati ekolo Congo démocratique maloba ya Thierry Betu cofondateur ya parti ya modeste bati lukwebo Martin Fayulu Madidi azali déterminé ya koyokisa mongongo na ye na population congolaise na meeting o ezali kobongisa mapona le 2 février na Sainte-Thérèse kuna na Njili wapi alingi bosolo e banana bane kolo Congo démocratique maloba ya prince Penge moko ya balobeli ya lamuka o abengi ba kinwa ya kozala ebele na stade Sainte-Thérèse ya Njili Sensa ezali institution ya ekolo Congo démocratique ekoki kosila bongo te ekosila soki mission nango tope élection ya suka ekosalama na ekolo Congo démocratique pe mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azali na etinda ya ko protéger ba institution pe ba congolais nyonso asengeli abatela sensa kino mission na ye ekosila maloba ya mfumu ntoto nkumu nje ibasanga moko ya membre ya assemblée plénière ya sensa simako contrôler ville province ya Kinshasa ekolo Congo démocratique Afrique pe moki Kin Live magazine proche du Kinoa Kin Live la vie à Kin Kinshasa mbote na bino, ba papa mama bana kini ya propre mbote pe matondo ya kopesa biso misu pe matoi na bino kolandaka magazine na Kin Live ya lelo ekofungwa ma na bilili oyo. Napokwa ya mercredi 30 janvier 2019 mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ebi na koyamba na audience président ya Seni Corneille Nanga oyo atalisi na molayi mabongisa mema mpona mito processus électoral na bakokoso o bakutanaki nango pe nini etikali kosala pamba te mandat ya Seni ekomi na suka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. AFDC ezali kaka na kati ya FCC pe autorité morale na yango modeste bati lukwebo azali fidèle pe loyal na Joseph Kabila Kabange kasi abwaki deba na kati ya libota pamba te na moyo ya lelo AFDC ezali parti ya mukiete na ekolo Congo démocratique maloba ya cofondateur ya AFDC Thierry Betu Chituka Wabushala Bwamba oyo pe aebi na kotalisa ete bato ya motema likundu batika kodiabolize modeste bati lukwebo. Alliance des forces démocratiques du Congo ezali na mokoka 109 députés, 48 députés nationaux, pe 61 députés provinciaux. Boetalisi ete lingomba politique ya modeste bati bazali na esika pe na makanisi ya kopesa kati na lingomba politique na bango FCC. Ezali libunga te soki AFDC e proposé schéma bato na likunya batika kodiabolize modeste bati po azali pe atikali fidèle na Joseph Kabila maloba ya cofondateur ya AFDC Thierry Betu Wachituka Bushala Bwamba. AFDC ezali parti munene après ma ponami tolekaki ba député belé les locaux ezolobama c'est normal. Ce que Tangi, au Talina Sima, période à Dauphin, quand même Batouana, Bapanzaki Sango, Bati, Azali Dauphin, Dati, Alinga Salaboye, Pinos Bolandaki, Souka Souka, loyauté, na fidélité, Zalaki et Paemeye, Raisi, Kabila Kabang, Takwe Bisayo, Biso, tous Aliga na logique, Moko ya FCC, mais Ali, et l'Oronio surtout Nemo Ibara. Ntakoloba lilo ngai nazo sepela ke nazali na ba député belé
na pesi proposition na ngai ezali boye. Tozala kati ya lingomba, ezala kati ya famille débat ezalaka. To fongoli débat. Autorité morale son excellence Bahati Lukwe ba fongoli débat. Alebi ke no débat yango wana. Mais awa ba tozolo ba ke no akoti si mobulu ezali ba tamité mabe. Ezali batu oyo ba monike FDC ezali ngomba ekei liboso mingi. Loyauté ya makasi ezali. Mais oyebi ka watomokili ndenge bazalaka. Ba monaka donc esika lumière ezali. Esika moto ezali. Esika libwanya evandi. Batu ba koloba ndenge balingi. Mais longa la koyebisa yo loyauté na fidélité ezali et pas Joseph Kabila. Candidat na maponama le 30 décembre Moleki. Thierry Betou a telemeli bizeleli ya mabe ya bayi politique o bazali ko bundisa FDC ya Bahati Lukwe bo. Seni jour à publication ba résultat batanga gibiso FDC et allié Kasaï Oriental parmi ba parti ba tende sei. Biso do sepelaki mitokamo ba kombo batanga ki ezo ba kombo ya batu ya FDC te. Tomona ki gouverneur na biso yo Koboy Ngoika Sanji, Batunaye mususu tomoni babina ba liste wana, batona ba vota bango te. Ezali nde bine ki place na biso ya FDC, ya Ngoika Sanji akontina batunaye mususu ache, bangalula félicité, parti nini, azana parti Ngoika Sanji, baten de sey bisika nini. Yango to kotia ki recours, to bandi na mikoleza koya, to zana état de droit, état de droit to zana ngona bandi keno, bagozongi sa biso, na kata wa droit na biso. Thierry Betou, Azali na Elikia ete ba candidat ya FDC na ituka ya Kasai, cour constitutionnelle akozongisa bango na ba droit o ezali ya bango po andimisa misolo penza ete bapona maki tolobi tibokoyoka. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Conseil national ya suivi ya accord Sensa na mukuse ekokoba musala nango kino maponami ya suka to ya ba conseiller municipaux ekosalema ndenge etinda ya accord ya Saint-Sylvestre epesa na institution oyo mokonzi ya mboka ayebaki na kocha na esika mokonzi ya mboka ya sika akoki koboma yango na mbalakata te kasi yende asengeli solo abatela yango kino mission ya Sensa ekokokisama maloba ya Mfumuntoto Nkumunjeyi Basanga membre ya assemblée plénière ya Sensa. Conseil national ya suivi ya accord Sensa na mukuse ezali kozela protection ya institution na bango na mokonzi ya mboka ya sika Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi pamba te ezali etinda na ye ya kobatela ba Congolais pe ba institution ya mboka. Pona Mfumuntoto Nkumunjeyi Basanga membre ya assemblée plénière ya institution oyo Sensa ekokisi nanu etinda na ye kino na suka te. Na sima akoro, Sensa za na loi organique oye zali kolakisa bozali na ye du point de vue juridique. Olingo benga na Sensa mbang sirisa ba mission akore pese kie, sirisa ba mission loe pesie, Sensa ke ina ye mbango ata après 5 mois. Men na calendrier électoral ya CENI, election a suka ezambula ni. Parce qu'il faut te respecter. Sensa ezali wana, eza kosala suivi akoro na processus électoral. Au processus électoral, il y a une élection présidentielle, nationale, non, législative nationale et législative provinciale. Élection à bah, conseiller urbain, tout le bah, élection municipale et locale. Est-ce que c'est salim? Bon, dengue ni tu peux respecter loi régissale Sensa, tu peux respecter accord pour tout le bah, mon salaire Sensa et Siri, parce que tu dois voter président Asika. Vous avez voté par député national Asika, par député provincial Asika. Et ça dit bon côté. Mokambi à République, ça dit roi. Mokambi à République, ça peut colorer République. Ça dit moi, na Moussala. Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo, ça dit moi, na Moussala, il y a des Congolais, puis il y a des institutions. Membre de la FCC, Mfumuntoto Basanga a tel si été l'icanissi à débaucher regroupement Mokokat na FCC pour Akoma Yakash. Et que la malade mingite na likanisi ya cohabitation. Non, parce que coalition ezali déjà na maboko ya plateforme électorale FCC et pas inabiso. Ola ninga eza déjà pas inabiso ya kokakolate. Mais parce que plateforme électorale eza na personnalité juridique te. Ce qui fait que ceux qui bante comme sous quatre inabiso ba fidèle te na Joseph Kabila autorité morale ya groupe inabiso ba ko ki pe ko bima ko rejoindre Cash
pona koluka kobakisa nombre ya ba député kuna akwa bolelo na mboka tozoli katimia kosala ba mouvement wana débauchage ya koyiba batu na ngambo mususu pona kokende ko bimbisa kuna est-ce que pesa biso kimia siko yo na moninga bosala alliance électorale bo lobi bo kende kusangana bosala alliance ya ko voter bosala alliance ko diriger okende suna ndako no zo abatu ole ta ona ngambo no ozala mamu donc fomonto ton komo njei atalisi ete na nyonso oyo kosalema mpona kolongisa intérêt ya Congo démocratique akopesa yango maboko tolobi ti bokoyoka que le Congo gagne avec ou sans vous, que le Congo gagne avec ou sans nous. Mais ce que tout le monde. King Live, magazine proche de Kinoa, King Live, la vie à King. Na Kinshasa pe ko le Congo démocratique babengami le 2 février na Sainte-Thérèse na Njili wapi Martin Fayulu Madidi yazali déterminé ya kosolola na population pe kotalisa bosolo bisika ezali pambate pona la muka etumba ya koyeba vérité ya urne ekokoba kino na elonga. Tout au long de ce processus électoral périlleux. La Mouka est déterminée ya koloba na peuple bosolo na nzela ya meeting oyo Martin Fayulu a koloba na peuple samedi 2 février na Terre Sainte Thérèse na Njili et le bipresse Pengé molobeli ya la Mouka. Martin Fayulu na lobaki officiellement pe solennellement na ba Congolais. Tango ba pesio confiance à plus de 8 millions de voix. Sengeli quand même opposé en gros avant à Koloba. Martin Fayulu a réfléchi au Mingi et si car le but occasion et coquille tant que coquille à Koloba à Congo le banse ban qui s'appelle ban à Congo. Donc meeting il a confirmé le Koloba à ban qui s'appelle banse tous les quatre districts Lukunga, Changu, Mwamba, Funa, ba étudiants et ba université Nyoso, ba maman ba wenzi Nyoso. Ba jeune ba changeur ba to banso to okenda mukulu a samedi oyo le 2 février na 11h na Sainte-Thérèse to vite Sainte-Thérèse ali moke pete lo lenge bana ki sasa ba leli numéro 4 lo lenge bana ya Congo ba kuluka Martin Fayulu me to bete to ali bato to kenda na ordre mitinga pe ki le kana malamu biso na la muka pe peuple congolais andimi mai masami na mboka te. Ils allaient escroquerie, ils allaient coup d'état au Kabila. Ça, le troisième coup d'état au Kabila au Tibosala. Pour être coup d'état à Liboso, à Sara Ngobemba, il a mis balai à Sala, mon papa Tshisekedi, il a mis Sato sur le Tibosala Fayulu. Mais tout le bien était, hier soir, c'est quoi qui m'a collé Sato? Victoire mbala misatu oyo akundako yiba ekiyiba mato lisanga la muka ezali eloko ya peuple kasi ya ba personnalité politique te boye moto nyoso azali na makoki ya kolongwa tope ya koingela la muka ezali œuvre ya bato ba politicien mais peuple ndazi yango na continuer atako bato nyoso balongwa na la muka idéal ya peuple pona changement pembe pena mate fa le ketika. La muka le loza likambo combat mate fa ko mené et combat sur la muka te za combat ya peuple te par le baki na biso tout arrive en côté mate fa ko tayé peuple te fo mi balé mi sa tout ce qui balongo na la muka ndé peuple a tiki combat non c'est sanga azali un homme libre azali na droit ya ko longwa na la muka de toute façon c'est sanga azaka na la muka pété la réalité c'est ça c'est sanga akende ko battre campagne pour na pour notre frère Naye et Félix Tshisekedi, ils ont le droit de la démocratie. Nous avons besoin de soutenir de Félix. Il faut soutenir de Félix, c'est la liberté Naye. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. Alternance pour la République et bien à comprendre acte na boponami paix investiture ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi déclaration et salemaki na secrétaire exécutif Jean-Bertrand Ewanga. Alternance pour la République moko ya ba membre ya plateforme ensemble ya Moïse Katumbi va prendre acte ya elonga ya Félix Tshisekedi na boponami mokonzi ya mboka Izala Kisima, Yalianga Yabakambi, to conférence des présidents, ya mardi 29 janvier 2019. AR, Ezumokano, Yakozwaboye, bitoko prendre acte, ya investiture, ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, na cour constitutionnelle, lokola mokonzi, ya ekolo RDC, et lobaki
Jean-Bertrand Ewanga, secrétaire exécutif ya AR. Batalisi ete bitumba pe bakokoso ezali mingi oyo ekolo RDC ezali na yango uta bambula ebele ndakisa kimia pe sécurité na mabele ekolo Congo démocratique mobimba mingi mingi na eteni ya Est. Alternance pour la République azali ko benga baponami to ba député nationaux na ba député provinciaux o baponami ya kosala makasi pona kolongisa likambo wana esengeli bo ba ete Alternance pour la République ezali moko kati na 5 plateformes o ekeli lingomba ensemble ya Moïse Katumbi o kino lelo azali ko pesa maboko to ko soutenir Martin Fayulu Madidi tolobi tiboko yoka. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. Kino wapi la muka pe Martin Fayulu akokoba na contestation na ye pe nani akondima kosala 5 ans sima ya Martin Fayulu Madidi, magazine King Live e kanisi kosala bino papier oyu. Kolala kola muka maloba ekomi kobongwa na bandeko ya masanga oye keli lingomba la muka. Sima Francis Kalombo Molobeli ya Moïse Katumbi kotetsa ete patron na ye azali ennemi to monguna ya Félix Tshisekedi te mukambi ya lamuka Katanga Gabriel Kyungu wakumwanza liboso ya bapanzi sango ye pe atatisaki pe abetaki sete kolobaka ete moto te akoki kotyaboka bwani kati na Moïse Katumbi pe Félix Tshisekedi pamba te babundi etumba elongo. Soki totali mbela ya Alternance pour la République sima ya conférence des présidents ya mardi 29 janvier wapi bazwi acte na boponami ya Félix Tshisekedi lokola mokonzi ekolo Congo démocratique mituna ekomi deja kotambola na mitu ya bayimboka soki maloba wana ezali ya patron ya ensemble Moïse Katumbi ye mokote po na banalize ya bato ya mayele pe bwania ekozala pasi makasi bakadre ya lamuka batikala na position ya Martin Fayulu ya kobo ya kosala na mokonzi ya mboka ya sika Félix Tshisekedi Tshilombo ndakisa Jean-Pierre Bemba Gombo mokonzi ya MLC sima kolekisa mbula zomi na boloko ya CPI akondima te ko perdre lisusu 5 ans kozanga kosala na tina ya koreconstruire to kobongisa santé politique na ye pamba te azali moko ya balider politique ekolo Congo démocratique oyo akanisaka pe kokamba mboka. Pona ba mingi, Bemba akokota na bato Tshisekedi po ayeba na kolenge la maponami ya 2023. Nangambu ya Moïse Katumbi pe lokola, sima kolekisa ba mula misatu na exil, na mukumba monene o azali na yango ya kosimba bato na ye malamu, ezala ba lobbying ya mindele, ekozala pasi sima kobimisa misolo ebele, andima lisusu 5 ans elekela ye na ba kondisyon moko. Boetalisi ete, Martin Fayulu atako bopikili kito determination na ye ya kokoma kino na suka pe koyeba verite des urnes azali ko riske atikala ye moko soki asali keba te na lolenge makambo ezali kotambola opposition ekolo Congo démocratique ekosimbama na Martin Fayulu soki aboyi kino na suka elonga ya président Félix Tshisekedi. Meeting ya lamuka ya samedi 2 février nde ekotalisa elongi ya lamuka ya sika tolobi tiboko yoka. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. Basala kini susu libanda basali office congolais de poste et télécommunication OCPT na mukuse sima bango koboya musala mukula lundi 28 janvier mardi ya lelo bakoba kini mouvement na bango ya grève ezali pona kosenga kolongwa ya DG na bango oyo selon bango azali kosala eloko moko te pona ko résoudre ba problème na bango malgré ba recette ya ndenge na ndenge basalaka. Pe lisusu basali ya Kinshasa basali 4 mois bazali kofuta mate pe ya ba province bango basali 15 mois sans kozwa lifuta ya pas ezali ete wuta bakata bango ba mbongo pona kopesa bango bandaku kino moya lelo batikala kozwa ta fungula moko te talatina balingi komona ye lisusu wana te bituza kosenga na chef de l'etat a peine meme auti kokota amona pasi na biso na poste tolengi na kamba
tous les gens qui sont responsables. Et puis, les sous-sous, nous avons démantelé les télévisions, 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 les nous avons deux revendications. La première revendication, c'est l'apurement de tous les arriérés de salaire. À Kinshasa, nous avons 4 mois d'arriérés de salaire. Et puis en province, plus de 15 mois d'arriérés. Et nous avons la deuxième revendication, c'est le départ de ce comité de gestion. C'est depuis vendredi à 12h que l'intersyndicat de la SCPT avait déposé un document d'arrêt de travail. Et ce qui est basal, il y a OCPT, Bakani Koko, le mouvement de Bango et grève, qui n'a pas besoin de faire des choses, de Bango, de Konza l'État, de faire des choses, de faire des choses, de faire des choses. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Tokoba Kolanda, magazine Kin Live, naba communiqué nécrologique oyu. Communiqué nécrologique, Ndeko David vous dit ça. Bitomene, Pelibota Mobimba, Bazali na mawa ya kwebisa na baninga, pe baiba inabango. Liwa ya mama mwa dindongo Pauline. Wazungisa ki molimo samedi 19 janvier 2019 na église Saint-Antoine ya Bumbu wapi ya salaki crise na kati ya mess programme ya matanga epesa miboye nzoto amoweye kobima onda kwa malili ya ngirengiri vendredi 1er février 2019 na ngonga ya 10h pe ekozala exposé na sala Saint-Piex na croisement ya balabala asosa pengiringiri bokundami et qu'au Salema, dans le cimetière Nécropole, samedi 2 février 2019, à 12h, lié bisilié, et pesami, na motonion sort, oaibaki maman Pauline, moi d'Indongo, pe oaibi ndeko David, vous dit ça, bitomene. Tika ete moli monaye, epe manakimia. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Tambola na mokilo mola makambo, magazine Kin Live, et monsieur Sabino, ko salaba découverte, yandenge na ndenge, l'élote et l'issus sous ambilili à Sika. L'homme pauvre, ce n'est pas celui qui n'a rien, c'est celui qui en vit. Tambola na mokilo mola makambo, tango ba misusu bazali ko luka ki bokonzi, po abala basi e belé, ko tambola na ba cortège, ami tuka ya talo, kotonga ba château pe ba immeuble nzoka ba misusu baluka ka sebo lamu ya peuple ndakisa président de la république ya Uruguay José Mujica aboya kovanda na palais présidentiel apona na ye kovanda na ferme o bozali komona musika ya capitale José Mujica andima kobika lokola citoyen nyonso kutu 90% ya salaire na ye azongisaka yango na caisse ya l'état pona kosala ba œuvre ya charité. A Zangabon Nandaku, première dame Lucia Topolansky, oyoku toazali sénatrice, nde asala kamakusa pona chef de l'État, président uruguayen José Mujica, alata ka cravate te ata manifestation ango eleki mutu ya ndenge nini. Azana avion privé te, jet te, voyage kutu asala katango mususu na avion militaire, likambu ya ba grosse cylindre ye kutu aboya ango kala, atambola kaka na vewe obozali komona zoka pays na ye Uruguay ezali moko ya ba pays le plus stable ya Amérique Latine pe to ya chômage ezali na moins ya 6% bongo soki abimi na balabala mutu nyonso mwasi mobali mokolo tope mwana moke o alingi koyamba ye kopesa ye biz tope kokanga na ye photo okosala yango ndengo lingi sans que garda tout na yo eloko komikitisa ya José Mujica et commissaire populaire na ndenga mukete kutu awa opposant soki omeki eloko kaka voisin na onde akoyanola yo petit restaurant bar obozali komona président de la république aliaki awa 6 jours après ye kozala eli président na Uruguay pona José Mujica asala kaboye pona kotombola pauvreté te kasi ezali pona kotalisa ke na mokili nyonso ezali pamba
bomo inde leki motuya esengeli boba ete vina ye e koma façonné boye pour na tango ya dictature asalaka 15 ans na prison pe kobima na ye akomaka député national sénateur ministre agriculture pe président de la république wuta 2009 kutu aboya ko postuler pour na mandat mususu population de ezoyé ezongisa na kibokonzi au melana libela po bilembone eliki makasi tolobaki na King Live boko découvrir makambu ya ndenge na ndenge nano sili kutute tolobi ti boko yoka na bien bien si lo conozco quién es Pepe Mujica Mujica todo dicho que sé un presidente me voy chao chao King Live, magazine proche de Kinoa, King Live, la vie à Kinoa.